Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino, Gilmas, Maître Jora et toujours Nathan. Merci Nabino Batubo. En tout cas, pour liker vidéo, ba vidéo nanga ou tu koleka. Merci Nabino Batubo partager. On attend la page Beleza partager. En tout cas, merci à trop. Ça me voit droit au cœur. Nabino Batubo asika ou bokoti mikolo. En tout cas, vous allez toujours scotcher pour vous allez jamais déçu. Vous abonnez massivement. Bo sana ko cliquer na cloche wana ya nini ya notification te po ba me ba video nyo so na kubanda ko bwaka boza la toujours à l'écoute. En tout cas lukuta oyo Karim Mokonzi ye nango na réseaux sociaux na kombo ya Nicky Menga po a supporter nana ketchup na ko bimisa ba vérité oyo ba tebele baza ko yebate avana kota na ba vérité wana avana kota penana panzanteke. Bino ba chinois boti ko finga na ba video ti ko leka bo fingi bato ko tinda nga pe ba texto na WhatsApp ya ko finga po na lobby mabe osot na albumisi vérité te Karim Mokonzi ko aza nini akosa ki par rapport ko comparer na makambu ya Saratola eloko na ko ebisa na za ko memela bino sika ba preuve oyo makambu Saratola za ko loba lakisi na ba video na ye a l'appui ya mwana mwasi oyo nikimenga la Barcelona avec Zemi mwasi za kotambola na Zemi zo mona ke mutu oyo pendaza pembeni ya kubote yo bino bomoni ba video wana sika awa Karina ko yana na nili kambu nini pona kota na makambu wana sika bien zela na réfléchir bino mémoire kaka na likambu moko to mi bale na ya makambu wa Karina kaka ya ne passé bino ba chinois na ba chinoise boza ko comprendre te Karim Mokonzi azamu to nalinga ka trop côté musique na pusala ka promotion na ye na sala ba promotion ya ba ndembo na so ki 3 ba tunyo so balobela ka Karim batika la jamais ko sala promotion ya Karim ne tinga na sala na ba musique na ye ponga nanga ka ndembo musique nanga ko promouvoir epo na Congo ba musicien ya basi bazamu ke sika boyo ka makambu oyo ba Karim za ko akosina no ni akoseli ni kimenga pona nana ketchup sika makambo oya kosa kinano ane passé akosa la kinano makambo ya Zemi akosi kaza na Zemi alata ki robe ya ble bino nyoso boza ko se souvenir na makambo ana mwana mwasa za okose la Zemi azo kosa ya tana azana Zemi bino ba chinois bozala ki wana boza koyoka boza ko landa me boza ko appuyer lo kuta wana na ba novembre na ba septembre wana as lobiki azoba la mariage kutimie zoya yena feli batu basombi bilamba ba panye mapute so esombama e komi une semaine après ya mukolo wango a repousser date bi e komi na octobre soki le 7 octobre so biloko ndenge nini akala wana nazoba suba date te ti lelo mariage yango tikala kosalema te komi o famille ya Feli kutu bayeba kite ezalaki makambu oyo lukuta moko ya na niveau ya kilo pona nga batu neti bashina bashinoise balingaki bakebisa kutu Karim Mokonzi batanki kutu base déconnecté na ye po lukuta ya boy koma boki kozala membre ya mutu oyo aza membre ya lukuta donc yaza penza Lucifer to lobaka po balobaka yende nani ya ange de ya masonge penda mutu ya lukuta munene na monde eza ye sika mutu neti Karim azoko se lazemi akosi mariage boza komona ngo pe boza ko asime yango me boza ko supporter ye mutu ata moko taza ko pesa e correction mutu aza capable ko lobela Karim Mokonzi ki awo sali mabe yende mutu alingi Karim bino batu boza ko supporter aveuglement boza pamba boza ata so bofingi bosali makambu nyonso boza batu pamba penda boza pena mayele te aza kofinga aza kokosa akosi pe azoloba penda na kombo ya Bible boza kondima pe bokomi kobenge mama soki ni mama president me bobo sana teke eloko ni eloko ezaka na ngonga nango lelo makambu Saratola za kosala na ba réseaux sociaux na ba live na ye pesa epe nini lokumu na ye Saratola zo beta pidi ba 4000 mikolo ba 5000 batu na live na ye. Asa la 3-4 video izaka na ba nombre ba live ya nombre bele. Karim Mokonzi okomi kosuke la sika na ba 800, ba 1200. Yaza na ba 4000. Azo leko deja fwa 4, fwa 3, fwa 4 boy. Ifo kondima mutu na mutu nepoke na ye. Saratola dosye ya nani ya Fally Ipupa. Ye yebi yango azana ngo bien. Po azana ba preve nyoso na ba foto na ba video nyoso azana ngo na maboko. Sika Karim Mokonzi oza ya koloba makambu ya nana ketchup, oza na video te, oza na foto te,
biso nyonso ba photo toza kozwa ngona ba page kaka na niveau ya ba Facebook na ba nini ba réseaux sociaux ka toloba. Me ozana eloko ata moko te preuve ya vérité oya nanake. Nanake chape sika ye mutu tamusa aza kofuta bino po bolobela ye. Sika na awa na bitesa kofuta bino po bolobela na likambo nini po sika video ya nani ya Nicki Minaj la Barcelone eza deja wana na bazemi zemi ya munene lisusu. Sika boko kosa boko lobeza nini montage ya boye photo ndo kosala montage oya boye na ndimite. Na soe kongolaza na kapasita kusala biloko wana. Amweko sala mtu oliudi bataba film. Ngani na kukosala makambwana na tamusu awa na kukosala ngu. Ya. Yeah. Eji na lobyongu pe na asime na kukosala ngu. Tika lukuta oyo zako mema. Yona Marie Laure oyo. Nga za kutu aza Marie Arja. Aza Marie Laure te. Marie Arja. Kutu Marie Riviere. Ma Arja oreza la keloko moko ebria. Kesaka na Valet. Me Marie Laure azana Valérie te Marie Soki Rivière azana Valérie te azala na kombo ya or batu ya lukuta memi or penza o abemi penza lukuta bolingo ya mbongo pona koya ko détruire mwasi ya mutu Nicki Minaj mwasi ya batu azako botela batu 4K de bana mine lelo 4K de basi de mibali ya suka 4K sika bino bozolinga ko déstabiliser ye pourquoi. Lukuta kaka. Naga soza kaneti neti ge moko boye. Pede moko oya nani oyo. Ya mura. Bango nyo suwazo kotaka makambu ya mbriyema. Naba denile si papa mobimba oyo azako se respectete. Soa diza pasteur. Muibi ba eskro ya guvernema ya kabila. Ba eskro ya minene. Azoko kasu makambu te. Bango nyo suwazo ya sima. Ya destruction kaka ya Nicki Minaj. Soki nani oyo. Na kechape mutazako pesa bino mbongo antuka boza kulia na bino ya ofelepo verite la verite a verite je vous dis en verite a verite Nicki Minaj la Barcelone e a sente za mwasi ya fali ipupa boangana bolinga bosilika verite yango wana Karin Mokonzi lukuta oya za nango kutu satana akosa po aza kukosa na kombo ya Bible aza kokosa na kombo ya nzambe mwana mwasi wana ah epi bo soki muta lobi boye alobi bongo keno Karin Mokonzi aza kokosa yoka ba ekritire na si yoka ba message yo zoba oza soki nenga nini mutgaso pamba tika Karin kimya me bakambo Karin azoko kalibala te azoko kafoyete azoko kamakambu ata moko te o etali penza foyer. Ye azana kapasite nini oya kukoya kupesa penda kosei mutuneti nana ketchup. Ako pesa nana ketchup kosei nini. Po ye azoko kamakambu ya mibali te. Ako kende kupesa nana ketchup kosei ya ndenge nini. Meme chose avec Marie Riviere mwaka oyo. Marie Riviere mwaka. Ako pesa nana ketchup kosei nini. Ye kote mibali zero. Experience ya libala zero. Ye kupesa mwana mwasi. Ya ndenge wana ya kapasite wana ya nana ketchup koseye nini. Ya ayebi foye, ayebi makambo ya foye, ayebi chaleri ya mubali na mbetu. Ya ayebi nini na mbetu pena makambo ya mubali wafani na pena ena na nda kuboye. Ya ayebi, swate zaka basi ba mbali bayaka ba in semene ba kei, ba dejuru wa kimi na ye. Sika bangoyo, bako sala nini pena pona ba koseye mutuneti nana ketchup. Na granderi na yako zala mwasi ya kala, ube deze mwasi. Ya fali. Foko bobo sana histoire te. Nicki Minaj za mwana poto ya kala. Mwana poto ya kala. Apesa penda fali makambu. Apese ba papie. Apese na bana. Fali ndefo mudwaza la rekonesa averi mwana mwashi wana. Apese vi. Po batu nyosu bazako lukisa ba mikanda ya poto. Apese papie. Apese mikanda. Apese pe bana. Me azako traité ye mabe melelo sika justice ya nzambe bandiko ya justice ya nzambe ye nzambe ya telemi arme celeste telemi lobi Nicki Minaj la Barcelone tana yo yanguyu telema ba arme celeste bazako soutenir yo sika ya bino nini na kati ya foyer ya Nicki Minaj ya bino nini na kati ya foyer ya Nicki. Mwana mwasi ya batu tala tae normal. Mwasi kitoko.
beauté ya boye bino bo chasse ya kozala na beauté ya boye nanu bozana ngote chasse ya kozala na mobali oya yebana lokola fali bozana ngote yango sika bozolinga te mutu wazo ape mobali na ye bafanda bazala basala vina bango bozoko ka yango te yango sika bokomi ko tepa tepa bozoko prendre te bozoko ka te bolingi ka bino nyoso botikala na kombo ya bato oyo bazanga mabala bazoko kamibali te ye azana chance na depuis azala azua fali azala ka toujours na ye botikala jamais komone na ba makambo ya pamba pamba bofinga botongo bosala ndenge nini mwana mwasi wana azana epose wana en tout cas check etali bino bokolela ti bokolela bo mwana signature na mbongo ya mukombo so ya Kongo akomi ti okolela fali akangama na ina niki ti bokolela azawana atuka check one dale.